Ouais, Bandeko, Bokoto, Bokoto. Ah oui, Bokoto, Bandeko. L'air est grave, l'air est grave. Bokoto. Jour J moins. Bokoto, Bandeko. Tu es bien, bien ok. Tu es bien à Paris, donc à la direction à France. Ouais, la direction à France, c'est pour nous défendre les nations. Beaucoup de bandes, beaucoup de donc lobby, surtout tout ça là, dans la défense. Ouais, rien à la défense, donc beaucoup de bandes, tout seul à ma campagne. Merci, Ming, d'avoir tout trois au quota. Sans oublier. La grande dame Yoni Cheban, c'est Nico Hitler. Bande au Boko Toto Solola, Awa Tozan en pleine Zela, Tozo Ken de Paris. Tu sais bien que Togoya, Tozalawana. Tozo Yapa, Tozo Ken de Paris, donc pour partager pour. Donc, Tozan en pleine autoroute. Boko Tabande Wangaï, Togoya Mboyewana, Bomona Wayambo, Wayamboyewana. La distraction oyo pour souffrir mais balingi biso topina. Tout la France. Tout la ville, tout la France. Tout le lobby, tout à Paris. Tout le lobby dans la défense, yo arena. Tout défendre. Tout le monde est là. Tout le monde parce que toke kuna ko bina te to boy pe makamba o yemba imbati to zo kende France ba tonde ko to oboza kuna toke kuna pona ko ko kende ko revendiquer respect à peuple zaïrois respect à mabele na biso baza ko boma biso mais baza ko imposer biso to bina baza ko violer biso baza ko imposer biso to bina FM le stage lo sako yango biso to lobi mande ko langai lobi tango zo bi mandako. Il n'y a pas de kuna, il y a bien tout ça qui l'a fait passer. Pour les musiciens, le gouvernement de Kinshasa et Macron, le peuple a boi ma kamba musique. Le peuple a boi, la place va être terminée et a binaka. Le peuple a boi. Mais pour Macron, a souhaité naye, a utilisé Fali pour biso to bina la souffrance et le peuple na biso. Il y a un autre singe qui est tout la France. Dès que vous avez fallu, vous êtes déjà au courant. Mbila Ayebisi est bien. Mbila Ayebisi est bien. Ayebisi est monsieur, quand tu concernes Nayo. Fali a rappelé Mbila Ayebisi comme il y a Ayebi droit et Ayebi loi. Ayebisi Mbila qui est non, ah, ils ont payé des droits, liberté d'expression, pays Ezali. Donc il faut à bêta. Mila lobby en boss comme yo lobby au bêta li kambo za te poto ko pizza yo te pour avoir c'est vrai ça état des droits. Mais ba yebi si fali boy to mon ali banda milinga te. Po tension eza makasi. Population e bem e boy musique. Mais bona fali fali a rassurer ba mbila lobby bazana sécurité na bango ba ko sécuriser musique e ko bêta. Donc milinga moto ko pelate. Il y a un autre benga bandeko tout bal ba jeune tout à Paris. Ba jeune tout à France. Bon afari, fali azo mona biso pamba. Azu soit disant ba tu makasi. Ba ko pa neutraliser pour musique et beta. Donc il y a l'équipe ba ba policier français na ko sécuriser azu ya ye ba tout. Donc problème est comme ya bandeko langai, mbila ayebisi France, ayebisi fleni fali, ayebisi ke il faut annuler le concert, il fallait le bien annuler parce qu'ils ont le droit à y aller.
bembina lobby amona milingate yango bandiko nangai lobby soki kaka bandiko nangai boza déterminé milinga emati bakati concert après milinga ngo ezala ya mukete milinga e topelise comme bango baluka ta muke bamona ya ebele mbala moko o bakata concert bino ba musicien ya Congo soki bozo pe ki sa falité boza ko soutenir ye boza ko appuyer ye Bolobi ke fali abeta concert. Bino. Vedi, na moni mwinda boto e kufia. Ok, bande ku sava. Epeli. Boye bake azo bomela bino miziki li bena na mutu makasi ya osala. Bo makambo peple ya kosala lobby. France ko pime la bino miziki li bela. Bo koko takalisu na Europa pa na obeta miziki te. Kom bino boza ko soutenir fali. Bino ba misi ya Congo. Me boze la. Boye bile lobo komina ba difficulté ya kozwa ba visa. Nicolas a toujours même fallu wana. Mais biso toza ko ebisa bino ke bo pe ki saye parce que peuple lobby a ko manifester colère na ye ndenge ba boto biso ndambo ya mabele comme ya Rwanda peuple a ko manifester lobby colère na ye ndenge baza ko massacrer ba tuna Congo mutu moko azolo bate peuple a ko manifester lobby ba yiba peuple mbongo aram mutu alo bakate ba yibi mbongo ya 500 jours ba mutu alo bakate yango tozo senge pa na bino bandeko na ngai ya France mobimba merci mingi na bandeko na biso bo uti États-Unis na oyo bo uti Suède bo limbisa ngai me na na ebisa ki bino ke na kobenga bino na benga ki bino na zui bino te donc bandeko na ngai lobby le 25 novembre le loto zali le 24 le loto 25 le 24 tozana autoroute botala tozana autoroute direction Paris. Direction Paris, donc, Bande Kolangaï, Lobby Moutounoso Aya Lopola Mobali. Moutounoso Aya Lopola Mobali, Lobby, Oya Kotuna Tebo Ketchu, Tosala Nereni Waya, Boyevi Nenge Bosala Kinayo Nanina, na Bercy, Boyevi. Moutra Moutouaebi devoir naye, Pona pour défendre Mabele na Biso. Boyevi ke, et loko e lobe, chaki monde entier, et zaki milinga. Fali pe ba ebisi soki ba moni milinga ba kokata concert. Donc concert ya Fali efandi sur milinga. Soki ka milinga ebimi bandeko na ngai bakati concert. Po ba ebisi ke tolingi komona milinga libanda te. Bandeko na ngai place tu bozali. O nyonso bokoya lobby. Po ya lokola mibali. Il faut milinga imata po bakata concert. O tete la ke mafumbe na yambaki yote ndeko na ngai talaka donc na bandeko prepare loko yo. Donc lobby bande wanangai France eza kozela emona réaction ya bino peuple soki ba moni milinga libanda automatiquement bakati concert fali ya rassuré bango ke ako sécuriser milinga ko matate donc ye akomi police police emoko azo senga ke a moni tension za makasi police elakisi fali ba menace tout oyo Azako police ezako zwa mais faut fali comme ça mutu makasi azo yokate ban ba jeune tout ban de ko tout lobby boye kuna koyemba te lo lobby toye kuna koyemba te toye kuna ban de ko na ngai na kanda ya komona ke bakati il partie a mabere na biso ruchuru basisi bakati soki kiwanja unangana e komi Rwanda mais na Kishasa Bazo la kisabiso ba campagne électorale na kishasa baza ko la kisabiso ndenge bazo kende ko bina ba fête makamba ya ba musique ndenge tozo solo na bino boy na kishasa na RTNC baolo belaka concert ya poto baolo belaka concert ya fani mais bazo lo bela makambo ya ndenge Rwanda zui une partie ya mabele ba déclarer ke komi ya bango bazo lo bela te yango lobby bande ko na ngai ndeko to azanga na France mama papa to kuta na biso tuana na yo arena France a sa kebisi fali tolingi koyoka makambo ya milinga tepo na espace wana makambo eza ebele ba magasin wana ba biloko ebele ba tio eza biloko ebele mais ye a sa entete parce que aza na mobali na mutu ya mboka alobi ke akobeta eloko ekosale mate donc fali azomo na makambo to sala ki aliboso na mona ki yango te aza ko sa entete ti lelo yango to senge pa na bino bandeko na ngai Ya France mobimba nazo pesa bino wayambo na vie edi biso to na nzela ba dikoto kuta kuna na France biso tu pona ko
manifesté ya kolakisa valeur na biso ke bakoza bazo bin bazo po mabiso to binaka bazo kata biso bakingo to binaka babotoli mabele to binaka pona likolo ya nini ambassadeur na bango bin fali bandeko fali wana bozo mona azali ambassadeur ya UNESCO ya France Afrique azali ambassadeur ya UNESCO donc soki ofingi mingi Fali a bimisa le visa Macron a sa pour batoyo bazo finga bato ba mama na bango bazo finga bato mama masolo ba biloko boye bia ba mama donc soko fingi mingi ono ya Fali ba pesio Macron ba pesio visa na France pomoni bato nyoso ba finga ka bato comme bato bazako prendre pona ba anti valeur bango wana ba pesi bango ba visa po ba finga ka bato mingi mais entre temps Fali azolo bake aza ambassadeur ya UNESCO ça vient apprendre kapona ba valeur mais bato ba finga ka bato ba mama na bango comme ba finga ka ono ya Fali mais Fali apesi bango ba visa ba ya ça veut dire bato bazako sala bazako promouvoir o ezali impolitesse bazako promouvoir o ezaki voyou ezali France c'est la France ba apesi ba bato ba visa ba oy ba finga ka ba tupo ba finga ba yeba ba musicien te ba yemba ka te mais comme ba finga ka ono ya Fali ba pesi bango ba visa yango biso to kokende kuna kola kisake toza ba tu ba anti valeur te biso to ba tu ya to ya ba valeur comme ye Fali aye na ba anti valeur ba finga ba tu ya ba mama na bango ba fingi ba tutu asali tupo ba zwa visa po ba kumisa ka ye et lobby biso to kozala wana peuple zairois nazo pesa bino wayambo aloba wayambo aloba yango Commandant Esso, merci beaucoup, commandant Esso. On dirait qu'il n'y a pas Rigo, merci beaucoup, commandant Esso. Negative Bissibinoke, Bandeko Tuzali, direct. On dirait qu'il y a Negezalia. On dirait qu'il n'y a pas Rigo, Yango Bandeko Nangaido, Tozo Kende, Tosi Samaramboyo. Oto bandagi nabino lobby bandeko nangai ba diaspora bisotu tozala